site moko image ya Congo point et pas il y a la patronne babi la patronne Yvonne Niandabu yokala Congo donc ba kombo mususu wezaka soko yoki yango bo santineti ba ofinga yo mais yé et ça m'a plaisir ya kokota na site no découvrir ba merveille dans la carte aux en Afrique du Sud aux en Égypte aux en Mali aux en Tunisie aux en Londres aux en Belgique en tout cas tikana biso OK ma solo ya bien donc image ya Congo avec moi si ambingala patron na ngai yo na payer bisibino bo pianga confiance pour musalo to sa mikolo ki sasatara bino so bondimi yango pour la production na bino oh nanga ki film moko boye o théâtre moko boye équipe à makasi na Congo équipe à makasi na masola net mikolo to samba te pour tout ça tranquille équipe à makasi pendant na Congo mikolo donc bo pia biso confiance soko za na matanga benga biso to kende au anniversaire benga biso to kozala o te bo sala visite moko na mona mama kala na to relaxer mama no mona kala oh ndenge nini Congo mikolo yako benga biso donc benga biso na numéro na biso wana o rejoint information nyonso soki to tongo na net te o rejoint na numéro na biso 00 243 89 51 11 999 numéro ya ngwana bi numéro moko kaka manque à faire oh mon na yiba basi le na lingua la bateki batinye na poto a koki makamute OK na 1978 là Kabila avait 6 ans les comment opposé ya Kabila bobomi qui tire na biso les ba ivoirien ba malien ba c'est biso musique ya nini ya Congo lelo ekiti po nini na poto ba ko produire à cause ya bino banani combattant ba nini matanga ya nani zoba bino ba zoba boki bozane ba timona petit na ye de baba dimanche 24 avril 2011 dimanche 24 avril 2016 5 jours pour jour zomona je me souviens moi témoignage muké par rapport il y a kokende ya papa Wemba lelo tozaki makambo eleka ki milulu eleka ki na parler du peuple wapi mokonzi mboka zalaki asali wa kokoko sala artiste pe na ba étranger mususu oyo ba autorité étrangère ba yaki ba sala ko ba kokoko sala pona yo et sali ndenge nini kombo penani. Merci pour la parole. Comme on a eu Algérie, Joseph Ilangala. Moi, on a Kassavubu. Merci. Bon, Narolo Baboye, il faut biso bateau yo tona mokilio yo. Ba parents na biso net ngai na lobango. J'ai connu des personnes qui ba parents ben disaient en erreur. Net ngai na sana don ya musique. Ceux qui ont ça la musique, bazolo ba non, ke ba yanzela ba ya ba voyou. Voilà. Na pona bale boye aussi makisi donc ba langa ebe ba boye. Musique na tika na ni guitare. Lelo, moi je me souviens quand la temps il y a bien dans na époque ya nini Zaïre. Quand il parle de papa Wemba bona bango ezali nini référence de ya banani voyou. Mais voilà un nom qu'on a accusé de voyous, de bandits, là-bas on est rasui. Et puis donc ici, en commençant à l'étranger par la Côte d'Ivoire, hein, l'homme qu'on a accusé bah voyou. Mais bien bateau va na benye voyou, mais sous beaucoup fait inaperçu mais hier mon va na benye voyou. Le monde entier pour vous dire il n'y a pas de saut métier, il y a des sauts de gens. Papa ouais m'a dit il y a Milaï à ça mais au moins un jour Moussa n'a au sérieux. Zomona, bino ba parler le son du monde à ça de la musique encadré. Ngai. O tika musique aussi makisi, on dirait ya banani voyou. Et kufaka a pas guitare et tigala. Bale, oh aussi makisi. Si ba pécho o mana encadré bango ba sala banini kombo. Pour vous dire que Nzambe asalaki mutu na tina. Dieu pouvait créer papa Wemba mai, awasale mabele, awasale manga bitabe mais asali mutu avec un but. Et il a accompli sa mission, il a fait ce qu'il devait faire et puis souhaité là que akufa na kati ya musala na ye. Et akufi na kati ya musala en plein champ de bataille, en pleine guerre. Et puis nous sommes merci na Côte d'Ivoire. Vraiment vous êtes nos frères. Omoni. Pe bino bana poto ba combattant bo zanga ba manque à faire. Oh mon na yiba basi le na lingua la bateki batinye na poto a koki makamute OK na 1978 là Kabila avait 6 ans les comment opposé ya Kabila mais comment combattant et puis dans le banini et ben ya zoba na yone zoba vie Sylvain yone zoba mais tellement on est rasé yo kuna osala clique ba combattant basi le bon bateki basi batinye na poto makamu okokite ale okomi combattant botika
bino ba combattant bomi qui tire na biso lelo ba ivoirien ba malien ba sekala biso musique ya nini ya Congo lelo ekiti po nini na poto ba ko produire à cause ya bino banani combattant bazo ba nini matanga ya nani zoba bino ba zoba boki bazane ba vrai zoba et puis bino ba vieux ba enduza ba na ba rien mona a poli musique o te tika nzela ya ba voyou mais tala muntu ba nengo ba voyou tala ba on est razui tala ba on est razui bobenga ye voyou mona ba non ouais masali makamna ye atiki combo pe na yebi na 1996 20 ans masana mona un dictionnaire comme on est sali et puis dictionnaire ya balan 2000 nyonso ba kotia ye Shungu Wemba 1949 2016 asali histoire omoni pe na osenga merci na papa Wemba po nini quand même lelo bazalo ba Congo po na ye na moya lelo et puis muto ba benga voyou donc jamais balela mutu monde ndenye wana et je me souviens une fois pendant la simplicité ya papa Wemba chose étonnante akufi date morona petit na ye de baba dimanche 24 avril 2011 dimanche 24 avril 2016 5 jours pour jour zomona mais je me souviens tout ça et bien il y a des baba les 6 mains na nini clinique ngalema po eya na nini na asa 9 tant Wemba aye azokota bazaki ye vieux volorona vieux bozi na monya zoya na bengi bonjour papa le bien camarade ça va oui donc abenga camarade ta niveau simplicité mutu na bisi mutu mo no se malamba ke ne sika via sima wazali papa asa wapi ngabi asa di bosona mais tu nous conduis ngena moni ke oza même gentil au moni tala ba image wana ya nani ya matanga ya nani ya vede baba au moni ante ya Wemba na nini ngalema ye evologo vie bozi asimbinga bona wana simplicité na ye. Et puis, autre part, je suis bien. Hommage à Michael Jackson à Notre-Dame. Il était là. Il y a un papa à Sepeli. Pour nous, en considération. Et puis, 10 jours plus tard, le 14 juillet, dans la résidence, il y a ambassadeur de France. Donc, il était invité. On a bien causé. C'est comme si nous sommes des amis, mais quand même, il était un homme responsable. Était à Bissoké, ceux qui m'ont apporté musique, maintenant, bon encadré. Bon encadré, parce que demain, on ne sait pas. Alors, maintenant là, vient beaucoup la KI, et là, on nous retenir na Banzembo na ye. En tout cas, nous avons retenu na Banzembo, on a yéma pour n'amboka na Congo. Yahweh Pambola Congo, Benissa Congo. D'abord, on a yéma l'imboka na biso na Congo. Ye ayebe un jour qui ne le pas qui le bezalanga lobby yo mais quand même ati le mo na Congo aseli Congo Nzembo to ça la lisanga moko to ça la bomoko bino ba combattant bomi culture ya nini ya musique mais place na mona weza ba zoba na bandako na bino weza na ba CD ba musicien un combattant ça si fait moi na kuli na nini so qui église so qui seni na France yo na ba Nzembo ya est-ce que ba nyaga me di est-ce que c'est normal? Alors, vous diriez quoi na ndenge Papa Wemba Kei pour un groupe Viva la Musica au Itigali et surtout également na famille biologique? Je dirais ceci, qu'il puisse y avoir une bonne entente entre la famille biologique de Papa Wemba et le groupe Viva la Musica. Tous Zoate et quoi là-bas empire. OK Jazz aujourd'hui son fils qui est là. Mais Victoria suite au habité groupe belé mais quand même un quartier le Belgique quartier grâce à Papa Wemba omoni na kosenga vraiment boyokanisa la famille biologique na orchestre transparence ezala omoni pour aussi la passe mingi ke ozomona lelo omoni groupe Kassav Bakabona. Mais s'il s'agit de défendre les couleurs à Kassav, Passanganaka, Jacob Agoya, Jocelyne Agoya, Patrick Agoya, Jean-Philippe Agoya, Georges Desmous Agoya, Jean-Claude Néron Agoya, César Agoya, Nani, Claude Famille Agoya, Bassangani Pona, on est à Kassav. Tout le monde a un ancien à vivre. Les lots, il doit à la société et mener à la réalité. Mais s'il s'agit de vivre la musique, vieux Janana Oye, vieux Sinoye, vieux Redi Oye, vieux Nani, Aouye Longomba Oye, vieux Lijogon Padja Azaliawa. Il s'agit donc les 3 années 40e jour, il y a beaucoup. En tout cas, on sait que s'il s'agit de ça, il y a un hommage à beaucoup. Binotu Boyaka. Attends, on a un groupe.
en tout cas, c'est une transparence entre famille biologique et orchestre. Pour comme on a éliminé l'empire. Merci beaucoup. Merci. Plutôt on a remercié. Mais c'est pas un combattant exagéré. Vous me téléphonez, vous me dites qu'il y a un batté. Non, il est un Congolais. Et puis, il faut que l'artiste, l'artiste sert à la personne qui le finance. C'est ça. Ça, c'est bien. Donna. Oui. Même les lorsqu'il y a un chef de l'État, il y a un ici, Aroya. As artiste, as la dire mon époux n'a pas tenu ça bayoka. Mais va combattre, bon réfléchir, non, nous attendons Angelana. Et ça, il y a un peu de cala, le banc battait qui battait la poto, à côté de ma ramouté. Viens Sylvain, quand tu es parti, Kabila avait 6 ans. À ce petit Bill. Toi, tu es parti. Oh, non, nous souffrons. Non, viens Sylvain réfléchir. Le banc a venu, il y a une ligne, on a voté qui a un ok, poto, tu es parti en 78, bientôt 40 ans. Thank you. Merci beaucoup, mon frère. C'est moi qui vous remercie. Ok. Alors. Image ya Congo. Et pas il y a la patronne. Hein? Babi, la patronne. Yvonne Niandabou. Il y aura le combo. Donc, comment nous sommes aux arrasons yo qui ont beau sentineti ba finga yo. Mais hier, et ça m'a plaisir, il y a encore un site nous découvrir la merveille dans la carte. Aux en Afrique du Sud, aux en Égypte, aux en Mali, aux en Tunisie, aux en Londres, aux en Belgique. En tout cas, Tikana Ibiso, ok, ma solo est bien. Donc, image ya Congo avec moi si Ambingala patron nangaye yo na pays bisibino, bo pianga confiance. Pour me saluer au sein Nicolas qui s'attara bino so bondimi yango pour la production na bino oh nanga ki film moko boye oh théâtre moko boye équipe makasi na Congo équipe makasi na masola net mikolo to samba te pour tout ça tranquille équipe makasi penza na Congo mikolo donc bo pia biso confiance soko za na matanga benga biso tokende au anniversaire benga biso tokozala oh te bo sala visite moko na mona mama kala na tokolakisa mama bino mona kala oh ndenge nini Congo mikolo yako benga biso donc benga biso na numéro na biso wana okozwa information nyonso soki totango na net te okozwa na numéro na biso 00 243 89 51 11 999 numéro ya ngwana bi numéro moko kaka